Bonjour, bonjour, bonjour. Ba mama kofukama na batata kofukama. Kolo azali na bomoi, nzamba pambola biso, nzamba pambola lisusu mamagi oyo akambi biso na tongo na lelo. Nkolo Yesu abongili lokumu, abongili masanjoli ya lingi ba o bazoyembela ye pe ba o bazali kosanjola ye na molimo ya solo. Na yango mama kiese azobondela pona tokota na deuxième partie na biso. Na zobondela nzambe na kombo na Yesu na bondeli nzambe ya busantu, nzambe moyengameni na yo ezali na suka te. Nkolo wana biso tobengami pe toye epai na yo po ete yo nde ozali mosungi ya kokamwa. Nkolo nani akokani lokola yo? Liloba ya suka ezali epai na yo pe liloba na bomoi ezali epai na yo. Nzambe wana Pierre azali kotuna, azali koloba ke biso tozonga tokokende wapi soki liloba ya bomoi ezali epai na yo. Bien-aimé, toye kati na esika oyo pona kopesa nzambe merci na yango mitema na biso ezala dispose pona koyamba liloba oyo nkolo abombeli biso. Munoko ekozala ya ngai kasi malobe kouta bele epai ya nzambo akela likolo na se. Na bondeli bongo na kombo na Yesu. Amen. Haleluya. Lelo tozongi na mukanda ya Exode. Mama rinzamba pambola epo etalekisaka biso mingi vema na kozonga na desert, na kolanda mibeku, na koyeba ndenge nini tokoki kokota pe desert pe na kobima. Bien-aimé, temi na biso toyebi yango ekutami na mukanda ya Psaume 118 na verset 17 oyo ezali koloba na biso ke ngai na libota na ngai na kokufa te. Ngai na libota na ngai tokokufa te. Natunaka mutuna oyo tango nyonso, eske ngai makiese naza ya kokoka po ete ngai nakufa te? Mama pe papa ozali kolanda oza ya kokoka pona liwa ekota te? A suivre. Toza na Exode 14 a partir ya verset 19 ti na 24 po teste oyo ezalaka mulai fo kokata yango. Tokobanda na verset 19 ti 23 pardon, tokosuka na 23 wana na butu tokozwa lisusu mwa parti ya 24 pona tokita na se. Nzambe na biso aza na bomoi bien-aimé. Tozali kobunda bitumba oyo ezali ke mabota na biso ekokufa te, mabota na biso ekozala na bomoi. Bien-aimé, oyo eza histoire ya bana Israele oyo biso toyebi, oyo biso toyokaka na ba version ebele. Kati na esika oyo bien-aimé yo na ngai soki moko na biso to mibale na biso bazwi lisusu version oyo bakokende nango lisusu na ndenge nzambe azofere comprendre bango. Biso tozali kobunda na kati na mabota na biso pona molili elongwa po ete lumière ekota. Tozali kobunda kaka teke pona tokufa te. Eske spirituellement esi tobika? Spirituellement bien-aimé, na tango tozali koloba nzoto na biso ekufa te, esengeli pe tomilengela po ete molimo na biso mokolo moko ekufa pe te. Awa makomi ezali koloba lipata na nkembo anji na nzambe azalaki liboso pona kokata makambo ya bana Israel. Anji wana ye wana toye kobelela yo na ngai pona kata pe likambo ya yo na ngai, pona kata likambo ya libota na yo, likambo pe ya libota na ngai. Bien-aimé, mulili ekoki kotambola na mwinda esika moko te. Toyebi ke mwinda na nzambe eniataka nyonso oyo ezali ya mabe. Po ete esika mwinda na nzambe ezalaka mulili elongaka te. Esika mwinda na nzambe ezalaka mulili etelemaka te. Esika mwinda na nzambe ezalaka demo atelemaka te.
esika mwinda na nzambe ezalaka Satan azalaka na taya koya koloba makambo ya poison te. Satan ayaka na liloba ya mabe te. Esika mwinda ezali kopela bien-aimé, memi difera ekozala na kati na bandako na biso. Ndako oyo eyambaka bato ya songi mutu oyo akoyamba soki akoti bakokota na songi. Me ndako ezalaka na molimo na nzambe, mutu tango azali kokota akomona mwinda pe yepa koya na mwinda pe mwinda wane kongengisa libota mubimba. Na yango yo na ngai na tango yo bien-aimé, toye kolobela likambo oyo esengeli tokotisa mwinda na kati na mabota na biso. Totika ange ya lumière azala liboso ya mabota na biso atambusa biso. Bien-aimé, tango bazali koloba Israel ezali ndako na yo, Israel ezali yo na ngai, Israel ezali likonzi ya moto oyo nzambe atelemisa, likonzi oyo ekweyaka te, bien-aimé, ezali yo nde na nga tozali kati na esika oyo. Soki tokozala ya kotelema, soki tokoluka nzambe na motema na biso mobimba, pe na molimo na biso mobimba, pe na nzoto na biso mobimba, bien-aimé. Nalobaka mingi, bien-aimé, bato bazali na double face, esengeli balongwa na face moko, baluka face ya l'Eternel, po ete mokolo moko babika, po ete mokolo moko bazala na bomoi. Alleluya. Yango na makomi ezali koloba mwanza na nzamba azalaki liboso, mwanza na nzamba azalaki kofungula nzela, mwanza na nzambe azalaki kokengela, mwanza na nzamba azali kolakisa nzela, abandaki koloba na bana Israel, azalaki kodirige libota Israel, azalaki kodirige Moïse, bien-aimé, abandaki koloba boleka boye bokota boye te, botelema awa bosala boye bozongisa boye. Bien-aimé, mukolo moko mulili evanda na kati ya libota na yo ekokabwana na mwinda, mulili ekokima yo, bien-aimé, esengeli yo na ngato zala makasi po ete mukolo moko mulili ekima biso tokima mulili te, me biso nde tokokimisa mulili au nom de Jésus. Tokoza mwinda oyo engengaka kati na biso, nde yango tokenda koimplante na tango nyonso tobondelaka, bien-aimé, tango zo koimplante le sang de l'agneau na kati ya ndako na yo, na libota na yo, na musala ya bana na yo, na banzela nyonso bana na yo batambolaka, lobaka mwanza na nzambe leka liboso ya libota na ngai. Hallelujah. Zamba zali na bomoi. Makomi ezali koloba na biso likonzi na moto, bien-aimé, ezongaki pe na sima. Likonzi na moto tange monaki mbonge na sima, likonzi wane ezongaki, bien-aimé. Retroviseur ya mutuka batala batia yango pone talaka makambo ezali koleka na sima. Bien-aimé chauffeur, soki retroviseur na ye na mutuka eza ya kobeba, yebaka mutuka na ye ekokota autoroute te, bien-aimé. Po ete mutuka na ye soki ekokota autoroute sans retroviseur, eza scandale. Amen. Eza scandale, donc akoki kosala accident na bato baza na sima na ye pe bazali na liboso na ye. Po ete retroviseur ezali kotalisa biso kozala prudent na mituka oyo ezali kolanda yo na sima. Bongo yo mwana na nzambe, otalaka retroviseur te otambolaka kiyendi. Na yango lipata na nkembo ezongaki na sima pona koya kokanga ba Egyptien oyo bazalaki kolanda bana Israel. Metolobi te ke lipata na nkembo ndenge ezongaki na sima ke liboso Moïse eloko ezalaki te. Moïse azalaki toujours na protection. Bien-aimé, protection wana yango wana tozo fuka mape tozo belela nzambe. Yango wana tozo fuka matozo yebisa nzambe ke tokokufa te tokobika. Bien-aimé, tozo bondela pona nzote kufa te, tozo bondela pona nzote kufa te, tozo bondela pe pona molimo na yo na ngai ekufa te. Lobi pe tobika na musala oyo nzambe apesi biso. Alleluya. Bible ezali koloba liboso mwanza azalaki pe na sima pe mwanza azalaki. Mwanza kei kotia donki lipata na nkembo na liboso lipata na nkembo na sima ekangi libota Israel. Bien-aimé, tosenga protection na nzambe. Protection na nzambe ezala kati na mabota na biso. Memi yo moko, bien-aimé, sika yo tambolaka. Soko neglijaka na tango ya kobima, obondelaka te mama, zala na vi wana ya prière. Soko yambaka bato na yo bondelaka te mama, na tango zaliko yamba mutu na ndako na yo. Bondela nzambe. Bondela nzambe.
kokanisa te ko enteli wana sambelaka. Bondela nzambe bien-aimé. Hallelujah. Soko bondeli nzambe, libota na yo kozala protégé. On sait pas bien-aimé. Makambo ebele tozali komona ezali koleka na internet. Tozo mona ngo ezaka baseni kaka bazali kosala bien-aimé, me epesaka biso mayele. Bazali kotalisa biso ndenge nini ndeko na yo akoki koboma yo, ndenge nini muninga akoki koboma yo bien-aimé. Lipata na nkembo ezalaki liboso ya Moïse, esengeli pe protéger yo liboso pe na sima, po ete mulili elonga te mokolo moko na libota na yo. Bien-aimé, kotisa mwanza na nzambe na kati ya libota na yo. Mwanza na nzambe bina mayaki kokabula mulili bien-aimé. Mulili wana ya yaki kokabule yaki na moi te, me yaki na butu. Wete soki ezalaki na moi, limiere mutako longola ngo azali te. Balongola kaka mulili na esika. Haleluya. Balongola kaka mulili pona limiere ekota. Balobi ke mwanza na nzamba yaki na moi te pona yako kabula mulili na moi. Mayaki na butu. Ayaki na butu. Bien-aimé yope telema ndenga Rahabe. Atelema ki bien-aimé. A Rahabe na mukanda. Alléluia. Na mukanda ya Josué D4 kino na 6. Soki boke kotanga ngo bokenda komona. Memi ba espion. Alléluia. Ba espion oyo ba yake pa ya Rahabe bien-aimé. Rahabe azalaki mwasi ya ndumba. Me Rahabe ndimaki riske. Pona kaka musala ya nzambe. Abosana ki kazalaki. Alléluia. Abosana ki kazalaki mutu ya kindumba. Alobi ke bespion wana Rahabe alobaki nini? Tangwa bomba ki bango, bomba libota na yo bien-aimé. Bomba libota na yo. Rahabe bomba ki bespion. Alobi na bakonzi ya mboka ke no, bayaki na mona ki bango, mena butu bavanda ki lisusu te babimaki. Pona to comprendre ke butu eza na makambo ebele bien-aimé. Yo oyo zokota na lini ozo lala, ozo ko rate mapamboli bien-aimé. Poete tango yo zongi na pongi, tango yo lali na pongi, esika satana leka na ye, o provoke satana tango azali kotala yo. Baninga bazobondela ya lali. Tika sikonga na profite na ye. Alléluia. Bien-aimé. Ndima lipata na nkembo Yesu ekota na kati ndako na yo. Linga mwenda na nzambe tambo sa yo mokolo na mokolo. Linga mwenda na nzamba zala kamaradi na yo. Linga liloba na nzambe bien-aimé. Linga nzambe bien-aimé. Linga makomi. Tanga makomi. Koyaka kaka to modere mbala moko. Soki kotange za pasi bien-aimé. Se connecte na lo sambo. Yebisa nzambe wana nkolo. Na yeko fuka mela yo. Banda kozwa ba paroli oyo yoka katango makambo na nzambe te ya maka. Banda kokotisa na libondeli na yo. Banda koyebisa nzambe kolisa ngai na kondima, kolisa ngai na koteya, kolisa ngai na komodere, pesa ngai mayele. Bien-aimé, to tia mwanza na nzambe liboso na yo. Tia mwanza na nzambe liboso na yo. Ozo teya moya na nzambe azali boso na yo. Ozo yoka liloba na nzambe mwanza na nzambe azali boso na yo pona afungola yo miso na molimo pe matoi na molimo. Na lobi te ke ba moderatere kaka na batei batu bakotanga liloba nzambe. Yo na ngai esengeli to se connecte bien-aimé. Soki tozali kotanga liloba na nzambe mutu akokosa biso te. Memi ba prédication oto yoka ka na internet soki liloba na nzambe ese kota deja kati na motu na yo, kati na motema na yo. Tango mususu ki bazali koteya yo po zali kotala na Biblia na yo omonike eloko bazoteya nga eza bongo. Babere babandaki kosala yango na mukanda ya Actes des Apôtres 17:10. Bien-aimé, tokabola molili, tolongola molili na mabota na biso. Yo oyo telemi pona libota na yo eza yonde mutokolongola molili pona ebuwa kama pona limiere kota. Bien-aimé, ezalaki azara te. Yesu ayaki kaka te tolobaka nzambe kabulila ngai mai, kabulila ngai mai na biteni mibale. Bana Israele bafutaki pri. Bana Israele bafutaki pri bien-aimé. Malgré ataba kendaki kobebisa. Tango bazobima na Egypte, louange bien-aimé zali kokata ba chaîne.
louange ezali kolongola mikakatano na nzela, louange ezali kokangola bakangami, louange ezali kotelemisa bakoka, louange bien-aimé balongwaki na adoration. Soki botali yango kakawa na mukanda ya kobima na Exode 15 bokenda komona loyembo ya Moïse oyo ayembaki omemita Moïse akomaki ko jouer ba rôle nyonso, ajouaki rôle ya pasteur, ajouaki rôle ya évangéliste, ajouaki ba rôle nyonso pona bimisa soki 400 combien de personnes ezalaki awate. Me yo na libota na yo bana misatu kaka yo zana bango, mwana moko kaka yo zana ye, ozokoka kobomba ye na makila na Yesu te bien-aimé. Haleluya. Nzambe na biso azali na bomoi, esengeli topusa na liboso ya kiti na bokonzi na Nzambe. Haleluya. Bien-aimé, tombola mupanga na kati ya libota na yo. Moïse tombola ki mupanga. Moïse atomboli mupanga bien-aimé. Botala yango na verset 21. Atombola ki mupanga. Atombola ki mupanga. Haleluya. Atombola ki mupanga poete mupepe oye telemaki ekangama. Yo pozo tombola mupanga na tongo na lelo pona mupepe oye bundisaka ndako na yo ebima. Quelque part ezali na farao moko oya bundisaka libota na yo. Quelque part ozali na farao moko oya bundisaka bana na yo bien-aimé. Quelque part ozali na farao moko, ozali na mana moko, ozali na Goliata moko bien-aimé, ozali na farao oya telema liboso ya libota na yo pona ko bebisa ndako na yo bien-aimé. Lelo toye ko yoka mwinda na Nzambe epela. Soki mwinda na Nzambe kopela lipata na nkembo ekotambola na biso elongo. Bien-aimé, makambo ebele salamaka na butu na monde ténèbre. Mukolo ekabwanaka na 0 heure bien-aimé. Mukolo ekabwanaka na 0 heure. Mabe salamaka na 0 heure. Makambo ebele lobama awa na kati na Biblia. Ba eskandale salamaka na 0 heure bien-aimé. Gomorre na Sodome zika na butu bien-aimé. Loti babimisa ye na butu bien-aimé. Abraham abengana Agar, makanise ya na butu, abengana Agar na moi. Bien-aimé, bengana Satan au nom de Jésus. Bengana mulili ezwa esikate. Nzamba bomaki mukili ya liboso, pwete mulili ezalaki makasi, yango ayebaka koboma mukili ya liboso. Yo oyo melaka na yo kopo ya masanga. Ozali kolia un peu de vin, toboyi te mela na yo. Toboyi te mela na yo, me Bible ezali koloba tango zo mela, yebaka ke kobosa na Nzambe te. Ebele bamela kempe de vin, lelo ezalaki kopo moko, lobe kokoma kopo mibale, bien-aimé, na yebite bao bamela ka 20 soki apeti ezalaka te. Na ye kopekisa yo masanga te, soko melaka masanga na yo, ekozala yo na Nzambe na yo. Me yebaka na se ya kwiti ya masanga, Loti akusha na bana na ye. Ezalaki bele na butu, Loti akusha na bana na ye. Na kati ya kwiti ya masanga bien-aimé, Loti, Noé, alakila bana na ye mabe. Tozali ko bondela awa pona kolakela te, me tozali ko bondela pona mwinda na Nzambe eyeba kokota na mabota na biso. Tozali ko bondela pona kolongola mulili, totika Egypte bien-aimé. Combien de fois otika Egypte, me okanisa kaka Egypte wana yo zalaka nango. Mwana yo longola kana libumu. Esi osenga bolimbisi Nzamba limbisa yo. Mikolo nyonso lelaka kaka mwana wana, otala kaka ba agi ya bana oyo, balingaki bazala na agi ya mwana na yo. Obakisaka masumu. Pelisa mwinda pona bana ozali na bango na maboko. Pelisa mwinda pona bana oyo yo zana bango na maboko. Lengela bana oyo ozali na bango na maboko. Bana Israel oyo yo simbi na maboko na yo. Ezo senga fo bakati se bale. Bien-aimé. Makomi ezali koloba mupepe makasi ewutake pai na esobe bien-aimé. Yango nde fungula kinzela na katikati ya mai.
tango pase yaka makasi bien-aimé totalaka nani, tango pase yaka makasi tokendaka wapi, tango mbonge, tango bambonge ya mai etelemaka tozala lokola bayekoli te na kati na mai, bambonge ya mai etelemi bien-aimé olobondela Nzambe ozali nanu kolela, na tango yo ozali kolela, na tango mwana pike crise, na tango mwasi apike crise, na tango mubali na yo apike crise, emosio wane bandi kolelisa yo, na tango wana yo ozolela sa obenga ba pompier, mubali azali kokufa, mwana azali kokufa po minute ezali kokende. Alléluia. Moïse atelemaki likolo ya libanga bien-aimé. Moïse atelemaki likolo ya libanga. Nkolo alobi osimbi nini na liboko na yo. Moïse atombolaki nzete. Tango Moïse atombolaki nzete, ayebaki kobamba nzete wana pona ekabola mai. Ekabola mai na biteni mibale. Makomi ezali koloba prince moko efungwamaki ezalaki incroyable. Poto ezalaki te bien-aimé. Ata libanga ezalaki te. Ndenge kaka babongisaka kaka autoroute. Ndenge Nzambe abongisaki autoroute pona bana Israela baleka. Bien-aimé, yo pena libota na yo. Autoroute oyo efungwamaka na tango bana Israel. Soki yo na ngato kobondela Nzambe, autoroute wana ko continue kofungwama na bomoi na biso. Alléluia. Makomi elobi mai ekaukaki. Mai ekaukaki, mai etelemaki na biteni mibale bien-aimé. Mai wana etelemaki na biteni mibale. Elakisi ke tango nkolo akabolaki molili na moi. Alléluia. Esengelaki mabele ya kokauka ezala. Pona biso to shetu moka na potopoto te bien-aimé. Pona biso to roule na potopoto te. Pona libaku moke kweisa biso te na nzela. Nkolo alongolaki ba montagne nyonso. Nkolo alongolaki mabanga nyonso. Alongolaki ki banzete nyonso, asala ki prince spirituel bien-aimé pona bana Israel baleka. Me prince spirituel wana lelo ekoma prince ya ngai na yo. Soki tokondimela Nzambe wana, tala makambu emonanaki na bana Israel. Suka bakendaki wapi? Bakendaki kobebisa di commandement. Kozanga patience bien-aimé. Tango pasi ezingela kabiso. Tozana nu kote kuna bakendaki kobebisa di commandimate. Tozana nu nesika kobelela mwinda. Ekota na mabota na biso. Pone yeba kokabola molili. Mama to bondela Nzambe. To bondela Nzambe. Na tango pasteur alobi kaka mwana na yo aza ndoki. Oye kosopela mwana na yo maya moto. Mwana zui punition na ndako bien-aimé. Omoni ndoki na koyebisa bino. Ndoki ezali esprit. Ndoki okoki kokima ye. Outi Afrique okimi na poto. Ndoki azali na lolenge na ye ya kotambola. Akoya kokuta yo. Ndoki pa azalaka na avion na butu. Misu ya mulili bien-aimé. Emonaka pe bisika nyonso muto azali oyo bazali koluka. Bien-aimé na se ya moyo tozali na de royaume. Awa bazola kisabiso de royaume. Royaume ya mulili na royaume ya mwinda. Ezo senga yo na ngai sikoto pona tokokende wapi. Boya mulili oya na mwinda. Ebele ba osala musala Nzamba. Sambela kamikolo nyonso bien-aimé. Mais sorcier numéro 0. Aza ndokyo ya pumbwa kamikolo nyonso na butu. Moko mona ye na église. Okomona ye na église bien-aimé. Lelo église ekoti na distraction. Lelo église ekoti si mulili na kati na ndako na Nzambe. Ebimisi mwinda oyo Yesu atiaka. Lelo mulili ezali korenie. Lelo mulili ezui esika. Lelo bana na Nzambe bazali kokufa. Pona kozanga boyebi. Ndenge oze 4. 6 azali koloba. Kelibota na Nzambe ezali kokufa. Batu baboyi mwinda. Mukile lingi bele kotambola na mulili. Je pense na Timothée 2. O Timothée 3. Alléluia. Soki na bosanite. Apôtre Paul tango alingia kufa azali koloba na Timothée. Na tiki yo liboso ya bantambo. Na yebi ke liloba na Nzambe yo zali koteya. Batu ebele bakoyoka yote. Pwete batu na tango yo balingi balanda mabe. Alléluia. Na yango bien-aimé tobenga na mipepe nyonso yetelemi na kati ya mabota na biso. Gédéon 6:25. Nzamba azali koloba na Gédéon ke bimisa bikeko ya Baal.
bimisa bikeko ya bale bien-aimé. Soko lingo tanga verset oyo nyonso, o comprendre yango, o koki ko bandango na verset 1. To na verset 18. Ok, na comprendre ke nzambe alobi na Gedeon longola banzambe ya bale ya tata na yo. Kamata nzambe azali na bomoi. Bien-aimé, ezalaki na butu, ezalaki na moi te. Makomi ezali koloba kaka na Gedeon 6:28. Tongo tango etanaki batu ya bale. Haleluya. Bakendaki na ndako ya tata ya Gedeon. Bakei koluka Gedeon bien-aimé. Tango bakendaki koluka Gedeon. Balobi na tata Gedeon. Bimisi la biso Gedeon. Biso toko boma Gedeon lelo. Botanga yango. Papa ya Gedeon alobaki na bango. Soki nzambe na bino ya bale. Azalaki nzambe ya solo. Tango bazalaki kobuka temple na ye. Azalaki wapi. Alléluia. Kobanga bandoki te. Abraham tango azoko déplacer sengaki alongola bikeko nyonso ya tata na ye. Oyo pe za bikeko oyo, haleluya, oyo Gedeon abukaki bikeko a libota na ye. Abangaka pona buka bikeko wana pazala na problème te na libota. Menzambe na nguya na ye. Alobi ke kenda kolongola mulilio tia mwinda au nom de Jésus. Yo na ngai tozobondela pona tolongola molili na mabota na biso pona totia moi. Makomi elobi ke mai ekaukaki bien-aimé. Kokauka ya mai ekendaki kotelema. Imagine mai emataka montagne te bien-aimé. Mai soki eza emati montagne ezalaka, mai ewuti likolo ezali kokita. Mutu moko te banda na botama. Namona nano teke mai ewuti na se ya montagne ebandi komata likolo. Me wana Bible elobi elongwe na se emati na bangomba. Haleluya. Telemisa mai ngambo na libota na yo. Kabola mopepe na molili bien-aimé. Tinda mopepe kende bisika bikauka. Puete mzela ye fungwama na kati. Okoka koleka na bana na yo. Bien-aimé tango tozo bondela pona nzote kufa te. To bondela pe pona molimo ya yo nangalobi ebeba te. Alléluia. Tombola mupanga. Taka awa na Exode 14 na 26. Bible ezali koloba na biso ke tombola mupanga bien-aimé nazotanga yango. Yawe alobi na Moïse tombola loboko na yo likolo ya ebale munene. Dindisa basheroti ya Farao na mai. Alléluia. Peut-être moi parti wana tokozwango na butu nzamba lola apambola biso. Conclusion na biso bien-aimé ezongi longola mulili kotisa lumière na libota na yo. Nzamba lola zwa lokumu nazopesa mama Daniela abondela nzamba tonda malongi na biso atika pe journée na maboko ya nzambe. Alléluia. Tosengi na nzambe na biso ya lola ayoki kolela na biso alobi na biso bolongola molili kati na bandako na bino bobelela pwele ezali mwinda ebombamaka te atako butu eleki makasi atako molili ezali makasi esika mwinda ezali toujours komonana elingi koloba biso na Kristo il faut tozala mwinda etamboli na biso ezala mwinda elobi na biso ezala mwinda elateli na biso ezala mwinda oyo ezali evangelisation bisika tokokende bayeba komona biso bayeba kotala bizali na biso elateli na biso nde bakolanda biso ingumba ya nkolo ekokuya ya mingi totondi tokumisi yo lisusu papa bayitolali na bango lelo balamuki te biso soki tolamuki ezali mawu na yo kati na biso obateli biso na mabota na biso
obateli biso na basi na biso, obateli biso na mibali na biso, tokozongisa nini totaleli obeleli yo. Elelo na biso ezali epai na toye na likolo ya pamba, tolingi otondisa yango na mafuta oyo nyonso toyoki toyebi tosi tozwi yango eliki ezali ekotambola biso na se ya moi oyo, ekolia biso na se ya moi, ekomela biso na se ya moi. Makila ya mwana na yo, makila elonga epefie yango, epakisa biso makila na mai na nzoto kateso. Bandeko nyonso bokendaka ba rendez-vous, zala na bango, zala guide na bango, bendela bango baporte, lobila bango, bayokenda banzela minganga, yo ozala na bango, yo ozali monganga ya solo oyo otretaka par excellence, oyo osalaka opération sans cicatrice ezali yo. Ekimino na biso ezali epai na yo, yango wana ntango nyonso tozala pene na yo. Journée ya lelo tokabi yango na maboko na yo, lokumu nkembo ezonga epai na yo, na kombo na mwana na Yesu Kristo oyo akufelaki biso mpe lisanga ya Molimo Santu tolobi amen. Amen.